Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Voilà, Maloso na Maître Pai, na nouvelle elongi pour travailler. Il y a quoi de difficultés ekutana na kati ya groupe oyo mosusu oyo bacombattants oyo baza mpe na kati? Bon, wana ezalaki liboso nde nayaki mpena tuka mwa bitumba eyalaki mona batumba moto asika ti na ezala bakompani ezala nango normal. Ye moto esika boye, surtout nde ejouelonga na jouelaki bango, bamona mpenzaki oyo ya kolingama oyo nazalaki na tola te, nazalaki ngambo mwa bitumba ezalaki, mais nde toya komesa, tokovanda atuka nazalaki ele na baninga nyonso ndenge wana, bamama loba libanda kutu. Bon, tokomaka mosika mpo nde ka bamambo echangeaki, mais nga mpenza moto azalaki pire, ngai oyo tokobima, tolala chambre moko, totambola ebaka te. Ye bande ozalaka nde mpenza pire mpenza. Bakata, mais pourquoi distance wana? Comment lelo yoka fauteuil bakata ezoleka? Pourquoi lelo distance wana yo na ebakata? C'est cause à quoi? Nayeba mpenza te. Po abi komona ebakata ya vivi, omoni mama Loso. Toza mpena bongo, toza mpena bongo, parce que ye bango nde tozala, bango bayebaki ke nga tokobima na biso, tokosala makambo na biso ndongo balonga te. Munga aza mokolo, naobatelaka likambo aleki na nga, même eza likambo nayoki, naobatelaka ye. Donc ezalaki esika omoni nga, en tout cas eleka nde nini tomona ebaka. Po oluka koyeba te c'est quoi? Ndenge azali numéro te, numéro nde nyonso natili ezala. Peut-être ya makambo oyo osala bango ntango oyaki, bama à l'aise, okomaki trop trop toujours na mal à l'aise ndenge nini? Mal à l'aise? Mais privilégié ke bango na kati. Ezalaki bongo te. Na biso ezalaki sika, bango bazalaki na équipe, biso ozalaki kaka na se singa. Ah, atali émission moko ndenge okumisika esika ale tia maboko na motu, nga se mpasi nazolamba te, tia maboko na motu nga nazopambola. Bana babia yo mpena motu no wana, nga te na miniti azokoa papa botika na scène. Nasali kaka makambo asali, natie maboko na motu, pambola, kende liboso. Agumisi nga na motu kota bafima alembi, apambola, Nzambe amemo liboso, ma nyonso nyosaka motema polele, Nzambe amemo liboso, okende liboso. Pamboli, pamboli, pamboli kaka nga bi amen, amen. Abilaka na sepeli fosaka efo ozolekaka na émission mpe biso bamono te, bayeba oluka yo. Nabi merci kaka ndenge tosololaka wana esili. Bato ebele bashokanga, mais Nzambe alimbisa bango, Nzambe alimbisa bango. Bon, nayebi te nde na théâtre nde ezalaka, mpo omona nde mosusu okokende esika bo batie koma mama Loso, omona mutu mpena aza numero na yo eti mwasi moko tobenga mikolo elekaki awa. Ah, nabengi mpena motu moko bozala ayebi yo mpe azalaka no mpe na bafilm, abengaka yo, mais nasengi numero no quatre fois, aboyi kopesanga numero. Motu mpena ezosanga na scène mpena bien bien, belle vie to molele, nazongi boye, belle vie tina na France. Osiko ntango makambo eyaka, tokendaka na ye, ntango tokende na ye, tokomi na Lubumbashi, azonga te awa, asaka soki eloko bazoloba sangisa sangisa esala nini wana, bayaka kokanga maître pa yo, alobi sangisa sangisa sona nani, baye kokanga ye. Ntango bayaka awa, aexpliquaki te, eza bongo te, wana eza makambo ya biloko akolia nde baka kolibérer, mais bazwaka partir ya Lubumbashi nde bazokisaka ye. Lele ekoma kuna tu, nakomaka, nakuti bango wana bazalaki, bazali na sponsor na bango Bralima. Ovandi kaka bomoko wa liboso, nakota kaka najuaka mbala moko na bachef ya Bralima, nai mo bango baya yambi ngai, mwasi nanga nalukaka nde tosala publicité akini etelemi telemi nyawa lesi bango kaka o neti na répété lelo lobi ezala bangasala bato mosusu. Ntango alaki abi te bosala boye, tosala publicité akini etelemi telemi nyawa lesi mpe namoto na beto betani maboko so biloko ezotengama, tofingaka bato. Wana ezali nini na ngai ya deuxième jour na ngai nasalaka komete pa bosali makambo moko na biso kaka ya bacomédien, eloko yango nokaka mpasi. So babengi yo te, kondima te. Et puis soki babengi moninga, mpo na nini okende kodétruire kaka moninga na biso moko comédien? O mwasi alobi te, esprit mozotinda ngai nalukela mwana nyonso bongo, nalukele place. Est ce que lupango ya moninga aza lupango? Moninga nakenda, mama nyonso aza na mapango, aza na bandako, aza kutu na immeuble, aza na mituka, wapi yango, wapi eloko naza nango? Soki nazoluka, nazotelengana, naluka ndako ndenge nini? Abebisinanga kopona ya mama wana, abandi osukanga mbala kozwa ntina 500 $ biso baka loso so babiloko ya bana esili. Nge moto mayela ya mosusu na biloko mosusu etikala, koma kobengaka na komba mama wana, moto na biso ngo wana abomelaka kope wana te. Mama biso ayaka kokufa, ntango mama biso akokufa, en tout cas vie ezalaki difficile. Oyebi ntango papa ya kobala mwasi mosusu mosusu, doki vie ezalaki difficile. Nga nalobaka polele, nga nalokota biloko ntina gambela, nalokota biloko ntina gambela, nazokende koteka mpo naluka kotanga. Bakangi yo wana, ndoki okima. Kasi bayaka tie pa patron na nga wana, bayaka tie pa patron na nga wana, nde alobi te akufa te, expliquer ndenge nini nakomelaki kuna. Babia ya solo, biso tobanzaki ke aza moto akokufa mpo tosi tosala matanga mpe bato bapanzana. Koma tokomona su moto yango wana wenze. Papa esalaki ndenge? Esalaki na ye, amonaki nango normal. Bonjour, bonsoir na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Epanda Lekechu, autrement dit le mannequin de Kinshasa, le journaliste du moment sur Congo Liziba TV, botalaka biso, oyo bosepelaka na baémission na biso kati, bolanda yango partout dans le monde entier, bosepelaka vraiment na bino baartiste minene ya mboka oyo, bamusicien, bacomédien, bajournaliste, bato baye baye tout balekaka a na kati ya Congo Liziba TV. Ngai le jeune producteur na bino, botalaka nga biloko na biso na kati ya Leke TV. Lelo nakosepesa bamama ye oyo bolinganga, kote toujours kolinganga Leke Nchu sans rancune, sans buzz, sans bitala nga natanga, sans bilobaloba. Yango ete lelo toza na moko ya bamama oyo basepelisa bino mono tie. Ngai na banda kotala neti nabengi koko po aza koko, j'espère, parce que ngai natali depuis na bomwana, na kotala, na kosepela, yokaka bathéâtre, nayokaka biloko na lusu. Tokoli nyonso, toyei komona ye so azongi lisusu na scène, azongi lisusu na jeu. Tokosola ne plus kati na ye, toyeba pourquoi atikaki biso te ebele, pourquoi aza koyoka na biso te, mpe ezalaki nini, mpe banani balingaki ye te, mpo pourquoi, pourquoi. Awa na kati ya Koko Liziba TV, apesi baabonné tout ya Congo Liziba TV merci na bino, basoutien na bino na bitumba ezoya, malgré bozocombattre bato mpo baliko bakweyisanga te, mpe na baréponse olingaka toujours Lekechu, bocontinue toujours kolingaka biso. Ya Wili Musheni, ya Papier le Roi, la carte illimité, babi Gisèle Etati, napesi yo mbote. Mama Versas si ya Molex Aigle Noir, bambote biso ya lisu mpona bamama batutu. Ivete Lisiki, Niki Minage ya Paris, napesi yo mbote. Batutu bolinganga, bocontinue toujours kolinga ngai, mpe ngai mpe nalingaka bino. Lelo toza na ye mama Loso, mama ya biso. Ngai nalingaki na nzembo na sepela tino na so namoni kaka natubulaka nzembo Maloso si obala nanu te, nabala natika maître epai na nani ye. Soki okobala, bala na yo vraiment. Molimo ya maître epai epema na kimia. Lelo toza na ye, vraiment esali nga esengo. Vraiment tokosola bapuce ya mama Loso oyo ekosepesa partout le monde entier, na bafani bakosepela na minutes oyo na bachaîne différent, akoleka Belvi TV, Baleke TV, bisika ebele ebele akoleka kosepesa bato nyonso. Naza na ye. Bonjour, bonsoir mama Loso. Bonjour, bonsoir. Santé, ça va? Très bien. Eza première fois na nga na yango na émission na biso. Eza kati oyo tosolaka plus masolo, bato bayeba histoire vraiment ya mama ya biso, mama Loso, mpe esepesaka bato dans le monde entier. Mais tolingaka émission, soko tobanda yango, tolingaka yango mwana losambo mpo ezalaka bien, esepesaka bato plus oyo batalaka biso. Mama Loso, soki kokumba biso na prière mpo tobanda masolo na biso, tokobanda sikoyo. Merci beaucoup, Nzambe Adola. Plus de 800 yo tokoki kobanda eloko te. Yango naye kosenga presence no na kobanda oyo tozobanda emission. Nzambe alola, ti kozala na biso na début mpe fin na biso, esimbama na Yesu Masiya, mosusu aza te. Nasengi makila na yo ezipa esika oyo, bokonzi no Nzambe alola ekita, armée céleste Nzambe ekita esika oyo. Oyo tokoloba, Nzambe, esimbama kaka na yo. Oyo eza ya Satana, todétruire yango na nkombo na Yesu Masiya oyo aza mokonzi obikisi na biso. Nde tolobi merci Seigneur Jésus Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus de Nazareth, amen. Merci na bato tu bokolanda lelo kati na biso na mama ya biso, mama Loso, oyo tokosolola plus mwa minisi moke, topartage na ye, ezala vraiment bien. Na bafan tout oyo baolingaka biso mpe na bapartenaire nyonso, oza na mposa bayeba yo, oza na mposa oyebana, oza na mposa produit na yo eyebana vraiment, batala partout le monde entier. Chaîne ya biso ezali wana, Jonathan Dayo azali wana mpona montage, etc. Bamatanga, bafête, bato tout oyo aza na mposa eleka na kati ya Congo Liziba TV, kohésiter kobenga biso te, nyonso ekozala kitoko. Mama Loso, toyambi na émission na biso. Betela biso na masolo te bana, malgré vous allez à mama Loso, ça fait le temps bamosusu kobosa, mais te bana bomwana ya mama Loso, kombo oyo babotela mama Loso eza kombo nini? Loso mpe eza kombo nanga vraiment famille, mais kombo nanga Élise Lutumba Mwanga. Wana eza kombo nanga mpena babotela na famille. Te bana, tobetela biso masolo ya Élise, bomwana Élise ezalaki ndenge nini? Toyebana lisolo ya Élise. Bon, bomwana ya Élise, donc naloba bomwana ya Élise ezalaki mingi na kojouer. Ya kojouer. Vie ya Élise, bavie ya mwana ezalaki bomwana nayaki bobebe neti Élise abotami, Élise na papa wapi, mama nini, komi nini, Élise auta, toyeba vraiment vie ya Élise. Nga nabotami na Ngengere, nakoli na Bongo Kasavu. Naza mwana ya Mwanga Mbanza, mama na nga Molemba Marie. Toza bato ya Bandundu, Kasongoli. Ezalaki biso na ezalaki quantième na famille. Vie ezalaki ndenge to bakokola, vie vraiment, c'était comment? Normalement sikoyo natika lokola deuxième, mais nazali lokola troisième. Mais vu oyo Nzambe asalaki, tobotami, tokufi, nde oyo azali liboso akufaki, ndenge natikali deuxième. Sikoyo donc toza mibali, mibali baza lokola sept, toza ka deux filles, donc toza neuf. Neuf. Vie ezalaki ndenge Elise bakokola, papa azali, mama azali, Elise aza mwana baboti na kati ya ndako ya libala. Oui. Réalité ezalaki ndenge kokola na bino? Bon, kokola na biso ezalaki bien. Papa na biso azalaki directeur Onatra. Tokolaki bien, tozalaki bien, tangaki mpe bien bien. Après mama na biso wana, nazalaki na troisième humanité, mama biso ayaka kokufa. Ntango mama biso akokufa, en tout cas vie ezalaki difficile. Oyebi, ntango papa ya kobala mwasi mosusu mosusu, doki vie ezalaki difficile. Nga loba polele, nga nalokota biloko ntina Gambela, nalokota biloko ntina Gambela, nazokende koteka mpo naluka kotanga. Mosusu mpe wana wana obeto lisolo, abungisi mbongo wana. Ye mpe azalaki makasi ya bana, osala mwa bamituka, asali mituka ne ya bacarton wana, azokende koteka wapi. Mosusu wana azalaka chauffeur, yepaki koluka na ye, azobundabunda kaka koyekola bamituka oka ya osakala wana mpe ya son âme, akufa déjà kala. Tobundaki, bundaki, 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 en tout cas tobundaka, tobundi baclasse esengeli tokoma, tokomaki ntina suka. Esengaki talaka mwana yo moko komitangisa mpenza ntina suka te. Mama akufi, papa mosala vie na ye. Apali mosala vie na ye, toko ezalaki mpasi makasi, mais Nzambe kaka lokola atikaka baoyo aye te, parce que bino toza mitu, toza mikila te. Nzambe ateleme kaka na kosunga na wana nano ti tozosala bamakambo wana. Azalaki pene biso, mama biso akufaki pene mwana biso, bato mosusu baye kobengo, bato bazojouer mpona okei ele mosusu komona mwa malala na ngai, nalokota ti malala na Gambela ngai. Se wana ezalaki komona babwaki bamalala, babwaki na kolokota wana, nasukoli sukoli, ozotya 4 neti sikoyo totya neti 4 500, otie neti 3 200, kaka ndenge wana mpo nateka, nasala nini, nafuta minerval. Donc après kokufa mwana biso, ezalaki vie ezalaki difficile. Ozwa idée te, même ozanga na sous-vêtement, ozozanga même na elamba kolata. Okokosakana mpe olie te 2 jours, 3 jours na teme na baba, tozosenga mpona luka moyen ya kovivre. Donc après liwa mama biso, ezalaki mawa. Donc so sero wana ezalaki makambo ya kindoki nde ezozalaki, bapesi motu, bapesi eloko, bapesi ndoki, me biso tozwa yango parce que ezalaki na mama moko, biloko eza te, boluki mpe bobimi, bozwi mpe te. Nga mpe moto anoki elokota bamango, olokoti mpe te, eloko ya kolia mpe eza te, bolali nzala, bolali bali 2 jours, mpe bosali sec sans prière, bolie te. Donc na suka tokola biloko. Donc vie ezalaki difficile, mais tata biso azalaki kaka directeur Onatra. Bon, ye mpe akufa na ye. Ntango bokokola bongo, boteka baavion, bosala wana na tala so, papa azalaki na souci na bino te to c'est quoi? Mpenza te, te mpenza. En tout cas ezalaki na mama moko vraiment abandonaki biso, akipaki biso te, mais tozalaki na ye kaka. Biso bandaki kobima kaka bosukoli na ntongo, oyo abimi na place, baninga bakende mwa classe, oyo obimi oke koluka mwa eloko oyebike nakoki koteka titititi. Eyaki fait de compte bo nakokaka su te, nakomi kosala mwana biso, mwana classe na biso moko boye wana kuta avanda, nakoma na ba troisième humanité wana, azalaki na cinquième primaire. Mwana classe na biso moko ayaka kozwa ngai, abisikaki papa na biso, biso toza bato ya mbongo ebele ya na biso wana, sere Mobutu ke aza mwasi ya secrétaire Mobutu. Ndenge sikoyo naye kozwa mwa makasi, nake kuna, nakomosala neti kiboyi na ntongo, oke osali kiboyi nde moso, après midi oke mosala, ntango oya kozonga, oyo kozonga kaka ndenge wana. Tia mwa bata moko na banda okoka susu te, omona okei, ozongi te, nakoma olala kaka kuna, olali, olami na ntongo, oke classe, ozongi kaka ndenge wana titititi. Naomona mpe ah, ndako yango mpe telema eleki mpe mpasi na okendanga su te. Nga nakima ndako na biso wana, nasala plus de 5 ans me nazokende nga classe, nazongi na nga, nazokende classe, nasalaki boyi na nga na ntongo, na mpongo naki classe, nayi kozonga ti baya koluka nga. Nasala 6 ans, balukanga, bamona nga te, bayebi kaka mama Loso ebonga, babenga ngai Elize, yebi kaka nakufa. Ti moko mosusu aya kosomba biloko, mama nanga patron wana bapete so akufa mpona luka bango nyonso, namona mpe bango te. Naye kokende siko epai ya mama na ayebisikaki biso na biloko, leta na biso na biloko, ekutana na sere na biso moko, ye mpe akufa lisusu. Aye komona nga, bando na wenze wana na kota Bon Marché, mwana mwasi ozomona akufa, bokanga ye, bokanga nga bi te, nakufa te, nazali ekokima na bakangi nga, babenge kutu na sango ye otala na bi te, nakufa te, na expliquer oka na ngai ye. Bato kaka bamokima na wenze wana, mozo asombelanga biloko, nzoka moto akufa, mondo de Jésus. Nga bi te, nakufa te, nazali, na expliquer bino ka na wana. Bamosusu oyo nabi abusi mbongo, ayeke pa maleki na biso oyo mosusu wana ya liboso wana, aye kokende koko na biso na mboka mosusu, otikalaki wana souffrance osakana te. Ale baye koya na ya na biso akufa liboso na lobi, baye kozwanga wana nini, okipela nini, na bandi koexpliquer nga banzala elekaki mingi, nakoka na ngai te, nakoma kosala nga boye, me na bando continuer kokota classe ntina nde mpe tozokola kuti, tokoli boye, bamosusu. Bakangaki yo, ozonga na suku wana kotaka mosala? Nazongi na ngai na mosala, mais bacondition sikoyo, ndako yango nakotaka mpona kosala, tata mwasi na bango azalaki nganga kisi, po babiloko wana babandaki kosalasala na banda kokoka te. Mobanga e monzu mona bayi kolamba nga na nzungu awa, ee eke nakoka nga te, naye kokima sikoyo mpe naye kozonga epa na biso. Nga nasi napusa deja mwa mokolo bolokwa, nazalaka deja na eloko moko ezalaka kati na nga de le bas âge, na banda osango na baekole ezalaki na ekole. Ozongi wana, tokati yo moke, mwa Loso, na bakangi yo wana, ndoki okima. Kasi bayaka tie pa patron na nga wana, bayaka tie pa patron na nga wana, nde alobi te akufa te, expliquer ndenge nini nakomelaki kuna. Babia ya solo, biso tobanzaki ke aza moto akokufa mpo tosi tosala matanga mpe bato bapanzana. Koma tokomona su moto yango wana wenze. Esalaki na ye, amonaki nango normal kaka, amonaki kaka ayabinga kaka, me makambo yango mpe continue nango kaka. Aza bana mosusu azalaka. Après la réalité, ntango omona osalaki famille comment, et bana mpe babotaki na nsima, c'était comment d'abord? Bon, bana bazali bango na bomi te, bazali bango bana mike, bango bazali bango bomi te. Bon, ezalaki nde mpenza likambo nde ezalaki ya mama. Bon, ti par rapport aye kozwa conscience ke nasalaki, nasala mabe boye. Nde toyakokoma bien, moni ke ah, bana olobi biso bakoli basunga, nde toyekoma bien nde, mais souffrance elekaki mwa makasi. Souffrance, eloko ya kolia eza te, eloko ya kolata eza te, même sous-vêtement okolata singa na bandonge na classe, olati jupe mais omibombi, mpo soki omeki osalaka mwa erreur boye, bamoni yo. Soki mokolo oza na mwa sous-vêtement, basous-vêtement mo ezalaka okangi kangi yango na basinga, donc moningana eza te, kokopasuka. Bauniforme moko ya pasi kaka, donc oyoki kaka mawa, mais susi na ezalaki na tanga. Ozotanga, okomakisa baniveau nini ti? Nakoma ti na 4e, nakota 5e, toko nakatanaki mpenza, mpo nazalaki na impossibilité, nazokoka te. Yo moko oyebima minerval nde eyaka ya minene wana. En tout cas, na début mpenza nakatanaki. Après okata na classe, ovandi na yo? Nakatana, nakocontinue sikoyo kaka bacours nde ezalaka. Na continue bacours na ngai ya français, école. Nasisi wana, nakota lisusu nini, nalobi te, nasala nanga ndenge namonaka bato basala na bahotel wana, bahôtesse. Naye kokota sikoyo, balakisa biso ndenge okolamba, ndenge okozala wana. Nakenda yango ntina suka nde ozwa mpe brevet na ngai. Après la vie, c'était comment? C'était comment? Osala nini? Après wana mpe nde naza banda kokanga mpe suki. Banda kokanga suki, nayebi bakili ebele, bakili ebele kaka wana lopango, na kokanga basuki, bakili baya wana. Kanga basuki, omona biso banda ntongo ti pokwa plein, bato bokanga basuki, nazoplante, kangi mèche, nakangi bango bazokanga suki arabe wana, banda kobenga mopanzi, okanga bato wana, bana classe bayo okanga biso di mitu nini, nakomobika mwa moke moke wana. Mpe abandaki kobongisa wana, baka banda kobongisa mituka wana, banda kobongisa mpena mituka, mona mwa bakambi ya bana wana, kopanza yango, biso azwi papier moko, asali forme ya mutuka, atie moteur, etamboli ti biloko mako bato nono oyo abungisi mono bake maître mwanga yakoma grand maître, parce que ye mpe aya kokota sous classe kandi abundi bundi, akoki te, aye kokota sikoyo bacours, akoma sikoyo maître monene. Voilà, tokoyoka kuma lisolo ya mama Loso ya Élysée, masolo wana, tana masolo ya Élysée oyo ezosepelisa biso vraiment. Bato tu bakota balingaka vraiment Élysée, kosepelaka na mama Loso ezali. Et après, la vie continue. Vie continueki nango, na bandi nanga kobundabunda, kokanga ba en tout cas mpena natikaki base nanga, etikaki mingi suki. Ntango nakolaki, conscience ndenge ozonga mpo mona gambe ezalaki, ntango ozoki elota manga na ndenge soki ozonga bandindi baoyingelo, mpo bato ozolota bamanga nde biso abombe mwa 4 manga no, yo bozobenda na mwa kuzu mwa 3 nde ya kotela oyo ya ofelesa wana, ezalaki bongo. Babwaki nde biso kese mobima ya manga, yo sikoyo ponde eza ya mbembe, otie misato 500, bato bazowelela. So oteki otunu andeni lelo eye te, naomonaki te kobeta mpe moko menace alosaka base suki na ngai, kokanga suki, koplante, kokanga suki, koplante chaque jour, nde yango sikoyo ya kosauve ngai. Mpona ntana peut-être mama Loso Élysée to wana so Élysée, Élysée na ntana peut-être akutanaka peut-être na relation moko te, malgré bapasi na ye, badifficulté to motu moko azoyede yo, azotia mpe poids ezalaki te, to c'est comment? Mingi kaka bafamille, kaka famille, mais ata biso ozalaki, ata famille moko ayi kozwa biso, komi tozonda aorécupere biso. Azosouffrir, asouffrir bino kaka. Ayozwa bino, ata bosali ndenge nini, moko mama ndenge moko ozwa bino, aya ozwa bino, azokisa bino, azokisa bino kaka na ndako. Bondimaka sosa ntina soki ekomaki lokola tokolaki, soki balambi biloko, batikeli papa bino, ozwi biloko ya koliango, tokoma mwa nkomo, oleka biloko wana oyo eya eya. Après, mama Loso avandi, okanga suki na ye? Yakaka basuki na ngai, naevoli kaka na basuki, yokaka basuki, mpo lokola nazalaki na nga so na base mosusu te, base ezalaki kaka wana, ekomaki nde eloko na nga nde soki olali ngo na bato to kati basemaki na ntongo, kangi ozwi mwa kango, kangi ozwi mwa moko, kangi ozwi mwa moko. Na tala mama Élysée azalaki na relation te quelque part, to relation ozovivre, ozozala na ye, to koya mpe na danger te, likambo? Te, naza wapi sikoyo, nayaki mpe kobota ti boyebi kaka bampiaka banini, bino mpe bamibali ya kisasa bozalaka boye, omo aza na mpasi, mais yo olingi kopesa kaka te, yo opesi koto, olingi mpe kaka ozwa koto. Eza na choix te, azalaka mpe mwana moke, moto alakisanga mpe aza te, moto ayebisanga mpe aza te, ntina yango ozwa zemi, naye kobota mwana nga belle vangandu, aza mpe artiste comédien, joueur mpe. C'était comment kozwa zemi na temps ya mpasi wana? Eza mpe ka mpasi. Papa alingaka yo te, esalaki na ndenge entre bandeko ya yo mpe na papa? Ezalaki mpasi. Ntango ozwi zemi, ezalaki ndenge? Ezalaki ka mpasi, eza mpasi no nabakisaka mpasi kola mpasi. Bana yango mpe nazoka, azalaki mokolo, mais Moto kaka ya leo pasi kaka. Kipe pasi lisusu. Pasi kaka. Pasi kaka mwana mpe azala sakola. Ajoua pe belle vanganga. Ozwa pe na Leke TV. Siko ntango boye na ye zemi ozwi. Oyebaki nini kikomi na zemi? Dans moi c'est. Ata nayebaki te mais na sentaki déjà ke eloko mo mwasi nde aza boso azwi zemi ata nozwa zemi te osentir eloko moko ekoti kati na oyoka etiaka ba mal à l'aise mabe moko oyoka te kondoki etiaka nga mal à l'aise moko mais mobali yango azwaka nga ade ofandaki na ye mais azalaki mpe mwa mokolo par rapport a ngai se wana nzembo wana mineur oyo Nga ko mwana moke, nga ko mwana mwasi ya moke 17 ans, wana nazalaki juste na 16 ans et demi, nako nakoki 17 ans te. Oh là là. Ok, tokosola toujours après oya kozonga sona mwana na ndako na famille. Kozongaka toujours po mobali azalaki mokolo mais ba makambo mosusu ezalaki malamu te. Nakozonga nga mpona biso. Souffrance eyeli lisusu Ya makasi. grave. Na mwana. Mwana na viva ba moment moko pasi. Oko ozwi yo babandi kobetela oyoki mawa. Nayoka mama moko toki pasi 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 toki pasi. Courage, nayebi ke eza lisolo kaka tolingaka batala biso bakosepela bakosala bi bakoyeba ba lisolo ya Elysée parce que moi lisolo nabeta nanu te, nabeta ngo nanu journaliste moko meme baya na ndako nabeta ngo lisolo te, mais esalaka kaka pasi heure moko namona le biso nde tosala bafilme namona nde bao maltraite bana na raisonne sikoyo pasi oyo nga namona esala nga pasi. C'est-à-dire que olinga kosala mpe mwana moninga bongo te? Eh, nasala nga ya bato ebele, bato ebele soki na ndako nakuta bana mibale nasala bango eza bana. C'est bon, merci na bato tu bakolanda otoka lisolo ya Élysée oyo esepesa bato. Après kobota, asali vie na ye, asali makambo na ye, Élysée akokanga basuki na ye. Sikoyo Élysée akomaki na monde art comment? Komo kosala théâtre, komo kosala likambo yango, c'était comment d'abord? Bon, monde ya théâtre eza mpe kaka yango nazoloba ngai dès le bas âge nazali na kaka na makambo ya théâtre. Nazali nde mosusu tosala nini naye kutu nazali petit chanteur. Oyebi ba petit chanteur moko babima seke moko na kinga nayebi te soki yobotami déjà, nayebi te soki oyoka lisolo yango po bande kolata barafia bazobina, nga mpe na banda obina bongo. Nde mosusu ezalaki omona mwa kope moko ye ah matanga moko eza kuna mona baluki yo oke ojoue bosalika mwa théâtre moko boye bobini ozwi mbongo bozongi na bino ntina école mpene ezalaki le 2 juillet baoluka nana kosala mwa poye moko baluki yo osali yango bapesi mwa mbongo lobi na école bapesi nini nde biso mwa jus moko mwa gâteau yo omoni yango bien ti ekendeki ti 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 nakolaki nango bongo. Mais natiaka oyo naka mingi te mpona ebaki nayaki na base na nga suki nazokende nga ojoue même na matanga bakobengo même oza te bakobengo nde nini elisa ya kojoue na kejoue ta kope moko eza kote oyo bato moko bazobala oyo ezali na bamapango bakangi mandalala oke ojoue kaka ndenge wana nde nakocontinue nazokaka suki ata bazobenga nga najoue ya bakartier banini mais base nanga ezalaki suki. Nayebaki te ke un jour nakozala artiste ya monene, nayebaki vraiment te, nazalaki mpe na idée nango te, mais base nanga ezalaka mingi suki. Voilà, ezalaki suki. Sikoyo akokoma na théâtre, liboso osalaka ezalaka na wapi oyo? Théâtre na ngai liboso oyo nasalaki tozalaka na troupe Mama Bonheur ya bana Bumbu, tobanda korépéter mingi na Lima Golf. So okomi na commune ya Bumbu, omona commune eza bona ngambo esika batie nini pompe essence oyo eza wana nde bato banda korépéter. Ezala bar mwa monene ya camarade na nga nde ntango tokenda kosenga alobi te borépétaka bino awa lokola awa bar ezali bamiziki nyonso ya kobeta awa bino bozalaka balever le rideau nango. Tozalaka na Tatu Kalombo, tozalaka na Gelta Force, tozalaka na Edzoka, tozalaka na Serge Mwembo, pasteur patron, tozalaka na Miraesa, tozalaka na Bidenda, tozalaka mwa bato ebele bamosusu na biso bakomona bango. Tozalaka mwa bato ebele nde mama wana ozwa biso, mama Bonheur akufa na ye te nde ya ye ozwa biso atie biso na tozokende kojoue. So bolingi boke joue bosukoli apesi bino mbongo bolie bomeli nde biso bosala retraite po boke kojoue kaka ndenge wana ti ya Tatu Kalongo. Sikoyo akomozwa ngai ye mpe yo atika biso ya son âme nde ye akomomemaka nde biso kope moko babengi ya nzonzi mona Tatu Kalongo asinelelo asinalole biso mpe ebakata azwi cope na ye te wana kutu nano ebakata te ebakata nde tokomi na nouvelle mele Tatu Kalongo bamemi oso babengi kaka kope wana nzonzi Tatu Kalongo azwi nga. Te, oleki na nga na otiki akoti nde nakoma okota moke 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 na ye sikoyo. Par après, Chic Choc Loyenge yaka kobeta na Lima Golf, najwaka, tozwaka na équipe na biso wana, enlever les rideaux wana, nayebi so bato nozwaka na tobandaki kojouer. So okutani na biso, fo ozwa eloko. Donc tobanda kojouer black te, nayebi so talaka baserge wana, tala Tatu Kalongo, tala badelta force, babibenda, banzokisa, tongana bayibaka premier, tozaka mwa bato ebele. Donc soki oye okuti bena baenlever rideau, ozokuta okutana na likambo nde sikoyo. Semaine oyo elandaka wana, fo nouvelle Loyenge ya maître pas, il faut ya kobeta. Nga nazwaka na nga compe na nga moko, nakendaka na nga, nazalaka te. Ntango baye bajoue le basisi bidenda, sikoyo banyonso wana, maître pai ayebisi: "Ah, naza na senga moko, bajouaka to na lite neti yo mpenza." Nga mpe nalukaka motu akozala na tolo te neti ngai, nga moko nazwa ye na bana forme ye mpe najouaka neti yo ya solo. Wana batelefone ezalaki te. Atikeli ye papier, ayebisi ye aya na Faubourg epai ya Tedi Nsala. En tout cas, asaka mpe 2 semaines akete bazolanga: "Kende nanu, kende nde mosu kuna nde makambo malamu." Nga mpe nazoboyaka tellement insistaki, aye kokende kuna. Lele ekóma kuna, tu nakomaka, nakuti bango wana bazalaki, bazali na sponsor na bango Bralima. Ofandi kaka bomoko wa liboso, nakota kaka, najouaka mbala moko na bachef ya Bralima. Nai mo bango baya yambi ngai, mwasi nanga nalukaka nde tosala publicité akini etelemi telemi nyawa lesi bango kaka oneti na répété lelo lobi ezaka bangasala bato mosusu. Ntango alaki abi te, bosala monyawa, tosala publicité akini etelemi telemi nyawa lesi mpe namutala betani maboko. So biloko ezotengama, tofingaka bato. Ndiko wana ezalaki nini na ngai ya deuxième jour na ngai nasala na komete pale. Voilà, félicitations. Parce que comment déjà déjà comique, déjà comédie makasi na nzoto déjà, eza bien. Après, maman oyo kota na nouvelle Nouvelle Loyenge. Loyenge. Oyo kota to mingi okota na kati ya nouvelle Loyenge. Okutaki lokola Willimango, okutaki lokola Ebakata, Vie Mundweri, Gau, Johnny Nsakala, nani si bakutaka, bakutaka bakanja na monaka ye mpe ti okenda wapi, okutaka bakanja moko boye, komando moto te. Bon, on dirait mpe mpe bango nakutaka. Bato ebele na c'était comment na kati ya ko réalité? Liboso nakutaka bayambanga te, taka boye na grave wana, bibaka te, bituka likolo likolo. Doso moto aye sika, bazala na cri moko to mpe te mbago. Donc wana soki oyemba liboso, fo batie ble kaka. Nga nakomi neti lelo bazali na nini moko, fo bakende gouvernement, nakenda biloko nyonso bango bazwanga mpe nazwaka. Ndenge kozonganga batrouble ka nde ezalaka na mama maloba. Akendeki Angola, mais sikoyo aye awa, azoluka kutu babengabengaka, mais bato mpena bazozwazwa nanu ye te. Donc tokende Bralima wana, bazosemettre epai mpe. En tout cas, ah, Nzambe alola ye moko, nalobaka ata mabe ezali, mais encourage anga ti lelo naza boye. Ayebisinga kobanga eloko moko te. Bango baza baactrice, yo boza actrice, so baza baacteur, yo mpe ezalaka neti okobanga bango te. Wana bazogrimace, tokolia bino, bozela, bomona bolingi kofanda bandako te. Nga kutu yaka 10 ya bango nyonso pi bakima. Nga natikali parce que ezalaki eloko Nzambe abongiselaka nga. Natikaka makambo ya kokanga, soki natemi kaka mosala te te, ti nde na continue atili. Voilà, merci à Maman Loso. Napesaka ko Maman Loso. Bon, comme Mama Loso eza ya famille. Eza ya famille, mais nalinga ekotaka na art boye. Nayebisaka maître pai, nayebisi oyebisaka bakombo na yo mponga, soki oya funa apesa yo kombo. Atenga nanga te, abi te, funa apesa kaka kombo. Nga alobi te, okomona na nde na biso bakombo nyonso, komonganga te, naza suna kombo moko boye, eza ya kombo famille. Kasi bia loso, abia mama, alobi mama abenga loso, abinanga te, totie église te, lutumba te, mwanga te, tikaka na koma mama loso. Oyo oyaka kojouer mama mama to oyaka kojouer na jeune fille? Te, nyonso naza papier mosu, na joue nanga normal, mosusu mpe na joue jeune fille, mosusu mpe na joue nanga mama, mais mingi ya bato balinga tojoue kaka po excuse bato nyonso ozalaki na bango wana. So batie mwasi ya bango ao, ye azomona président, mais nga sikoyo ozalaki, so batie nga na scène ke mwasi na mobali, so tozobunda bamingi, eloko nga mpe nazongiseli ye. Sikoyo bachef na biso vraiment bazolikaka nga nde mpe tokende kaka bongo. So nazali meme, naza malade, baya koluka, mais production baya kolukaka yo nde totikaka moko te. Ye nde moto aprogramme te pai oyo azalaki so bwani bitumba, soki aza na kanda no na libanda, akoti yango ti na scène. Azokisa tout le monde, bazoka, bamosusu babukana, bavoi numero babukana, bazoka na bascène, mais abanda komeka nga te. Soki ameki kanga pa, ayebi ke nazongisa scène. Voilà. Comme ça. Basuccès osali ebele. Film nini ya liboso oyo nani, mama Loso asalaka, oyo esepelisa koma: "Ah, oyo ma eloko na nga nasali"? Soki ozorappeler nango, soki ose rappeler. Ezala mwa mosala. Mwa mosala wana eyini ntango ya oleki na TV. Mbala moko kaka bombu nalingi eningana, bombu nalingi eningana kaka, bazondima te. Est eza ye, eza ye te? Kala tata tukuta ndima te. Obie na quelle répétition fana no kaka mama tika okoso makambo, répétition okende kaka tititititi. Donc ozala na dei moko nde bamona mpena bango bakiti pepe kala kiti nde baconfirmake oui, eza pena ya solo, akendaka théâtre. Pepe Kala yanga na matanga. Oui. Ozalaka na relation nini Pepe Kala? Ka relation bato nyonso, ka leki bato nyonso, ye moko mpe moto aluka ngai. Aza sepela na jeu na yo? Bien nanga makasi. Azalaki nde mosusu aza na ndako, ayebi ke théâtre maître epai oleka lelo so aire, ayebisi, yebisi mwasi na ye: "Soki omoni ekomi place ya mama nyonso, obenginga ya soki aye kaka tel place na nga na mati." Donc tokomi lokwa bandeko na oke mpe kuna alali na nga 2 jours, ezongi na ngai. Mais esalaka o bien, esepelisaki vraiment oye na tana obandaki, ezalaki na nini oyo obandaka théâtre, soki ose rappeler lisusu? Kozala bokoma epa maître pai banonati, on dirait. Soki na batanga na ntango somali ozo asala basuccès, bato bakolinga ye, baautorité neti nini, bato nini peut-être oyo Maloso akutana na ntango wana théâtre yango ezaka neti ezalaki ya lelo ke bazwa occasion ya kokutana ba première dame, bazwa occasion ya kokutana bakonzi ya occasion mboka. Mpena ya makasi mpena ndenge Lelo oyo eza mpenza te. Nazwaka occasion moko, nakutanaka na général Kifa. Onoki mpenza na ndako na ye, boke mpenza na scène, boke mpenza boye bojoue. Mais eza ndenge sikoyo tomona ndenge mama Olive azosalela te. Ye abengi, oza président ya groupe, abengi mpe mama Loso na ndenge na ye, abengi ya Fifi na ndenge na ye, bokoti, bosali oyo bosala, moto ya moto enveloppe ne te. Kaleli bongo te. Bokokende bino nyonso, bokomi esika bokomi wana, mbongo bokozwe nyonso bapesi epai ya président. Ko est ce que président opesa bino nyonso? Mosusu mpe bomoni te nde bodiaki kaka bongo, bokende. Mais sikoyo échange to bakobenga bino ma Denise, mpe mama Olive akobenga mingi, mama nani, Olive nde abengaka bato. Moto moto asaka na enveloppe na ye ti soki aza na posa moto, mama Olive akobenga nana mpe soki ngani boye ekomi. Mais sengo wana ezalaki bongo te. Donc nyonso ezoleka à travers président. Même nde bazozwa masanga na bralima, eleke pa président. Soki oyaki na répétition te, tosanga eloko moko kuna ebimi nango, mais apres ekoma ye mo mpenza force wana ndambo ya ye oyaki te, ozalaki bakati okaze moko, tozalaki na pulsion moko balongoli, mais mbongo baopesa yo, tozalaki na pulsion balongoli oyo ya direct. Ndenge bato bazozwila lelo eza différent. Voilà, Maloso na Maître Pai, na nouvelle elongi pour travailler. Il y a quoi de difficultés oyo ekutana na kati ya groupe oyo mosusu oyo bacombattants oyo baza mpe na kati? Bon, wana ezalaki liboso nde nayaki mpena tuka mwa bitumba eyalaki komona bato, moto asika ti na ezala bakompani, ezala nango normal. Ye moto esika boye, surtout nde ejouelonga na jouelaki bango, bamona epelaki oyo akolingama oyo nazalaki na tona te, nazalaki ngambo mwa bitumba ezalaki, mais le toya komesa, tokovanda atuka nazalaki yele baninga nyonso ndenge wana, bamama loba libaka kutu. Bon, tokomaka mosika mpo ndeka bamambo echangeaki, me nga mpenza moto azalaki pire, ngai oyo tokobima, tolala chambre moko, totambola ebaka te. Ye bande ozalaka nde mpenza pire Ebakata. Mais pourquoi distance wana? Comment lelo ezalaki bafoto Ebakata ezoleka? Pourquoi lelo distance wana yo na Ebakata? C'est cause à quoi? Nayeba mpenza te. Po abi komona Ebakata ya Vivi, omoni mama Loso. Toza mpena bongo, toza mpena bongo, parce que ye bango nde tozala, bango bayebaki ke nga tokobima na biso, tokosala makambo na biso, nokoloba na nga te. Munga aza mokolo, naobatelaka likambo aleki na nga, même eza likambo nayoki, naobatelaka ye. Donc ezalaki esika omoni nga, en tout cas eleka nde nini tomona ebaka. Oluka koyeba te c'est quoi? Ndenge avena numéro nini te, numéro nde nyonso natili ezala. Peut-être ya makambo oyo osala bango ntango oyaki, bama à l'aise, okomaki trop trop toujours na mal à l'aise ndenge nini? Mais privilégié ke bango na kati. Ezalaki bongo te. Na biso ezalaki sika, bango bazalaki na équipe A, biso ozalaki kaka na se. Ntango bali komesa nde bayekotisanga na équipe A, nayebi ke Nga nakoma na sapa meme 5 mois bien une année boye batia nga dejà na equipe A parce que ndenge na bandaki ko jouer akomaki kobanga bato mosusu bazwa nga. Donc atiaka nga nakomaki ata atia nga na equipe A nazwa mpe mbongo na nga mais bayebaka ata nakoma Nzambe ya lola bango babandaki kozwa mingi koleka ngai. Mpo bango bazalaki dejà bango ba signa contrat wana moto ya moto na ndenge na ye. Parce que bakosala ngo problème ndenge nini? Pire yo moto oyo ozalaka nyonso otuna ata bato nyonso. Oui, nayebi. Mpe nga mpena vimbo. Donc eza likambo oyo nde tozalaki nde mozomona mene epai aprovoke to likambo moko boye omona bana répété ozocritiquer biso mibale mibaka ta totelema mpe tobimi na biso biso mibale toki na biso tovanda biso tomela biso basanga ata deux jours ata trois jours toyaka na biso taoluka biso mpe kaka toya na biso. Omoluka tuna leki na te. Bon, tosololaka ti plus na batournage kasi okokutani. Oui, tournage kaka. Est ce que biso moko ye likambo to eloko moko oyoki okenda kotalanaka? Mosu olekebaka ta ata Gabriel akoyinga eza kokoyinga ata bijou la reine so ekoyinga baleki na nga na otala ebake nayeba te so nayebi so nayebi te monana mikoleka mutu bayebisika oyo bata feli mona boye sanga mpasi na bata feli mona komona yebi yango te nabenga yo te bakosi na bango nyonso na makambo ya bato ya alande mpe ya bakosi ezalaki nde mwana moto mosusu me mwana bakokanaki na na ebaka ta mwana mwasi azalaki kosala théâtre te nayebi ke ebaka aza na ye nayebi ye bayebi ke yaya azali. Moto akomaka na ndenge na ye. Ok, mwana ozwa succès, makambo osali ebele e président ntango akokende poto ozalaki otikali kaka na groupe? Non, natikali na groupe te. Tozalaka na nani moko ya poto, voyage moko ya poto, tokende poto so na lobaka tati toyakokende jeune Nsana ayaka kozwa biso awa te lokola po tosali makambo nyonso, tosigne mpe tosali toremplir formulaire, tokoti tozela visa ti sikoyo tozela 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 ezobima te. Nde jeune Nsana aye koya o te awa mwa mosika tozali na producteur bokota bokota bazali batanzanie après bobima Kenya, partir ya Kenya bovoyage na bino. Nde toyaka tokende na nzela wana toyaki ngai Bakata, Gabriel, Bebe Santé na bamusicien Saliko mpe ya na maître mpe azalaki na Adris ya Tipo Tipo ye mpe tokenda nde nzela moko ye tokóma kuna. Tuka ezalaka pasi oti Lubumbashi wana pasi tomeki tokota bamboka na libanda batanzanie wana. Tuka tozalaka na visa moko collectif esilaka bazosusu na Lubumbashi ezalaka mpena pasi, souffrance, souffrance, parce que ti tozokende wana nani nani pasteur oyo azalaka na oyo ya liloba oyo ya liboso nakosali nkombo na ye Konde ayebisa biso alobi naomona bavoyage mibale mais na bavoyage mibale namona voyage mosusu eza ya bien oyo ya poto, oyo mosusu wana eza ya bien te. Mais série wana tellement ezalaki mal à l'aise nga te naotya maître pai bavoyageaka te azofinga azotiola mpasi oyo esaka maître pai mabe ye mpe alingaka azwa voyage ya presse presse asala nini tokende tokendaka kuna tosouffre na de Londres tosouffre na biso ya gt ya pasi tomona pasi po tomata na avion kozonga na biso ezaka pasi na kozonga boye nga nayaka mwa mosinga moko bamosusu batikalaka kuna bakata bagabriel bazena Zidane moko tozalaka nde bango batikalaka nga nazonga ezali pasi kozonga na biso nde tozongi lelo lobi maître pa yaki poto. Asalaki boucher tout, c'est quoi? Bon, eza g te kasi bato mosusu bakei na compte na biso ti ngwana yina bato bangulu ti donc eleka bongo donc ekende yango mpe kaka bongo. Si je comprends bien que bino nge bokende wana maître pe azwaka aluki bangulu atie wana liste. Wana sikoyo biso biso toyebi te biso toyebi kaka ke prese azali po ezalaki makambo te ke moto asinele moto te biso tosala makambo na biso moko tout tina na France. Sikoyo ntango makambo wana eyaka tokendaka na ye ntango tokende na ye tokomi na Lubumbashi azonga te awa asaka soki eloko bazoloba sangisa sangisa esala nini wana bayaka kokanga maître pa yo alobi sangisa sangisa so nani baye kokanga ye ntango bayaka awa aexpliquer bi te eza bongo te wana eza makambo ya biloko akolia nde baka kolibérer mais bazoyaka partir ya Lubumbashi nde bazokisaka yo wana biso tolingi tocontinue bakangi biso. Donc biso ntango président na biso ya liboso Kabila le père akufa, tozala na Lubumbashi, so ekutela biso kuna. Après wana toyaka koya nayebi biso toya na pasi, tokende na pasi, tozonga na pasi. Heureusement ka baartiste baka toyebi bango koluka, aza mpe mwasi kitoko, ali nde nakokobunda azonga. En tout cas bazongaka na bango, bazongaka bango mpena bien na baavion normal. Mais biso neti biso boye tozonga na biso na compte ya l'État. Bango mpena bazonga na bango normal na baavion ya bien, parce débrouillaka, bazongi nango, biso tozonga liboso. Après oyi président encouragé, eningisi bino. Ata engisi biso, soki tosala akendeki déjà. Na bangulu. Tozelaka mpe tokola biso mpe teke bangulu depuis kaka lokola yakei kuna nde biso mpe babenga biso tokende, mpo ezalaki te ko basinelo basali bo te, biso moko tosala te. Tu toyebaki ke tokokende après après yango ti lelo. Donc nga mpe natuna nanga te, nanga te eloko moko boye esenga mpasi nde mitungisa yango te. Bon, lokola namonaka ke ake babenga bango, biso te atikali kuna, ah, Nzambe azwa lokumu, tia yaka mpe lisuwa na biso. Après voyage na après voyage ezali combien de temps? Emelaka yango makasi. Groupe moko ekufaka. Efanga na koya na ledio. Ntango naye na ledio papapapapapa, ezalaki me Wili na Nsakala, bango nde osala groupe wana papapapapapa, esimbaka te. Ebaka te, ebisanga aya ozapi wana, ebaka te, azalaki so akomi esika avasa likambo nini fo abenganga ye ozapi, lobi yaka lobi na ntongo na wana azalaki na mwana nga mwa bebe, mwana nga suka abi ozapi kamina na ndako babiso otobotanga bino tobota bi te, ozwa mwana yaka na ye, ozwa mwana na ye ntina nalobi tokende kaka na mwana. Soki osengaki orepetaka loka na mwana, biso ozalaki balolo na mwana nde tokitaka kuna na ebaka ta tokomi na mise bonanga mpe eso balobi a te, problème eza te, bino oza déjà bato ozala bango kado wana boya bino eza te nde tobandi Esobe. Après Après bongai nde en tout cas nga mpena nayaka kovanda, eza makambo oyo esalama mpe babwakelanga mbasu mboso sikoyo esika eutaka elemanaka te nde bandeko boyosika te banda boye te maladi bata te bobomanga abi te eza moto te te. Apo wana mpe nakovanda ngai na kobosala bavoyage ngai mpe nayemona mpe neti naye kobosa neti mambo ya théâtre nde mpe nakosalela nga pause. Ovandaki na yo moko décision otika théâtre? Te, natiki théâtre te, ovanda nivandi ti balingi babengaka benga bango bato yebi bavanda babengabenga tititi. Ah, nifandeka boyi mokomi komitungisa koteka, c'est bien bon, mais nga naza artiste comédie, koma ozotala baninga jouaki jouaki mpona nini te, nga komi komitungisa kaka na bana ye namonaki bakata kuna azobengo te ndenge babengaka bango mpe kaka nomona nde mosusu Gabriel joua nde mosusu zenda bolingo titi tokutana matanga tozocomprendre titi eza nini moko mosusu kaka Nzambe nde azala na bayo na bato mingi. Nzambe ata babwakaka bakundo wapi, so Nzambe alingi alanda yo même na samai na libango molili, so Nzambe alingi abimisa yo, abimisa yo, mais yo ozalaka juste na ye na bandeki kobondela Nzambe eza nini oyo, Nzambe eza ya libota efami to nini. Ok, nga nayebi te fille moko bazalaka na groupe ya Nzakala Vero, azalaki mpe na batrain neti kaka bano joue mpe na tonalité na nga, ebalaki bakangaka ye, asala prison soki aviolaka mwana mobongano mpe toyebi te nde likambo yango. Soki oyebisinga yo teleka tourne pa papa Ri moko oyebi ajouaka to ndenge papa Ri omoni na kima po yo momosu mo baa tourne ne wana ya journaliste o yebisiko mama losukuta mosali o mama losukuta yo koma de ngabi ndenge nini nga namonaki olobi na prison, ngai na prison angi na bino nga te ndenge na biko jour to tourne mouvement na poso babi yo oza na prison tobengo eza te ngabi ya bon seke ngai naza na prison, nga nazoyeba te ekelesi pasi na biso tobondeli bondeli kaka eleki so 2 semaines lisusu mutu pene ezosanga na scène mpena bien bien belle vie tomoni ye nazongi boye belle vie naye kokende Gambela nekutana na Maviokili. Yo lobi Belle Vie wana oluka ojoue tata mwasi ya dadi nabi Belle Vie aluka nga, ah na tosolola te, abi te azali mpe na besoin toki abi une semaine nyonso yoka ovandi na motu abi ye yo kaka nde ndoko kojoue. Ah, nga mpe na tosolola mpe nde bonjour bonjour ye aza mwana nga naza mama nazongaka mpe na ndako mona nga grave te ngabi bon. Maveke abepesaka numero, ye azwi numero, apesi Maveke, apesi Maveke, Maveke ebenganga, baye kobenganga neti na ntongo, oyaka na bilamba boyeboye ya kojoue nde baye kobenga, yo okenda prison, tala moto bayebisika yo okenda prison te, nga nazanga na prison te boye nde motu moko azalaki wana binanga te. Baye koyebisa biso eza ke mwana mwasi oyo azojoue na groupe atiaka na Vero, ye nde moto azalaka na prison, aviolaka mwana mwasi yango, mwana mwa moke. Sikoyo lokola aza na batre lokola nga kuna, bazobenge mama Loso, yo ye abimisa nkombo na ye, ye andimi ke ye aza mama Loso. Ko tina bato ya poto bayebi ke mama Loso aza na prison te. Belvi azwi nga na ye joue tata mwasi ya Leya na Dadi Kitamba leka na koti ko bato ya poto bandobenga ko mama Loso, kona mama Loso kobenga fitielaka biso ye moto abengi nga, pesa ngai nano, yo ozaka na prison te, nga na prison te, biso toyebi ke yo ozaka na prison, yango moye tobenga ko eza te. Ngabi te, ozala na prison te, kolandela tititi ngabi te, fona yeba nani aza na prison, otambola komona kolandela Vero wana azalaka epai ya Nsaka. Lelo esolo ndenge ntango ovandi oza obenga soki te, mais soki moto azongisi lelo na monde artistique yango na ndenge ya chaîne ya YouTube, c'est Bellevue. Soki oloba nini na Bellevue na minute, otala na caméra biso, oyesa Bellevue nini? Bellevue, oyebi na lelo te na maboko nakopesa yo Bellevue, mpo lelo soki nga mama Loso nazongi, bato bazobenga nga eza Bellevue, eza moto mosusu te. Bato mosusu baye kozwa nsima, mais na baka Nzambe ameme likolo esika oyo nga nakoma te. Nzambe amema ye mpenza, ameme likolo aye ozongisa nga bana nga baozanga mwa saki ya loso te, oyo na bandeki kolia biso ozanga mwa ba 10 $, mais lelo ele mo babengi yo na semaine mwa 100, mwa 50. Ye mpe nde aza bongo, alinga nde te opesa, ozwa alingaka te, alobaka te, meme nango baleki na nga. Nzambe apambolo ya okende liboso, ozalaka motema wana oza yango ya malamu ya bolingo. So nakei mpe pa mama Olive, ye mpe kaka naza mingi akoloba te, mais akoma sujet na nga. So nazobondela, nazakisa kotie na prière te, bato nyonso balobaka mabe, Nzambe akweyisa bango, ayokisa bango soni, ameme likolo. Amen. Vraiment, Belinda Kande, la patronne, aza la fille oyo aza na témoignage ya kitoko plus epa bato ya théâtre, surtout bato babungaki, bato bazongi ebele lelo, mpe aza parmi bato oyo atie bapoids ebele na bajeune garçon, bajeune fille oyo na bamama oyo lelo bakomi kotala bango, mpe afungoli nzela mingi mpe na baartiste comédien oyo basali bachaîne YouTube oyo lelo oza koévolue bien. Vraiment, Bellevue TV ba puissance ebele, bafélicitation ya biso Leke TV, toyaka na nsima no, toyaka bana bana yo, tokosala mpe mosala. Oza mpe moto otikaka biso, toparticipa toujours na biloko ya biso na kati ya Leke TV. Merci aussi na bato tout oyo bolingaka biso. Maloso nde akoshite mwa moke moke na émission na biso, koyoka moto ayo malgré baproblème yango ezalaki ntango waki maître pai akufaki, esalaka yo ndenge nini? Navanda na ndako po natekaka mpe, natekaka mpe, nasomba do, natekaka bamadesu, baloso, banini, magitu, nazolonga kote yango wana. Mbudi eza baproblème eleki ebele, eza mboka mabe, bato mpena balingaka baninga na Mbudi. Ota Mbudi? Nazouta Mbudi, Mbudi so oleki pompage, soki nazobundabunda, Nzambe asungaka nini, nasasa boye, nazwa ndako na mwa bato nango basungaka ngai. Tournage avant. Nanga mosala na nga. Ok, vraiment, komi kosunga mwa 100 fois, mwa 200 fois po alonga nano Mbudi. Susi nanga eza nalonga nde naza bokutu yeba mpe bakambo ebele bamapongo wana nde nasina kakisakakisakasa babiloko fona nakite ndoki, nazobundaka mpona longwa mpo eza milie moko eza yango bien, koka kitoko, pongo ya sika, ngangi ya sika, matembele ya sika, mais milie eza mpenza mwa mabe. Balingaka mpenza bato mingi mpenza te. Nde biso baartiste eza pase, nzala nde biso naswanisi motu te, oleki ka moto alongoli yo. Donc eza bato mosusu batia motu na bango lokola moto aza comédien, fo azaka nganga, fo azaka ndoki, fo asimbaka kisi alia bato oyo bazobango e kokende kuna te, bango bazala bakisi baliaka bato. Komoni eza miso oyo otie loso, oyo atie loso, oyo atie loso, oyo so otie madesu kuna, batie kuna, batie te. Sikoyo koévolue ndenge bamaladi mpe esila te, mwana beli soki oyo azolonga lelo, mosu akoti, mosu alongwe, mosu akoti, mosu nauti hôpital, soki nauti hôpital na mwana te, après wana mosusu abeli lisusu. Donc nabundabunda, Nzambe alola sunga na mwa bato na nga oyo basutela ngai na mwa difa difa, nazokangisakangisa mpona meka koluka ntango ekite kuna. Vraiment ezosimba à travers émission na biso kati nayeki bakatala yango partout le monde entier mpe ozosepelisa lelo bato ebele bayebaka yo kalaki na baputu ozomona na bachaîne différent bazotala yango, bazosepela vraiment ke tala ezosila te, osala toujours mosala na yo, ezo évolue. C'est-à-dire que courage, bonne chance na yo lisusu. Likambo nanu ya maître Patango esalaki yo mpasi? Makasi. Omoni, motu nga alobaka mingi, moto akosala mabe ebele, mais ata malamu mwasi yango ondima, parce que lelo soki naza boza maître Pai, soki nazali beme ya maître Pai te, lelo joko oyebanga te, obenganga te. Naza reconnaissante. Nayoka mpasi ntango ayaki tour oyo abengaki ngai, abengaki ngai. Sikoyo alobaki nde omoni kaka nalobaka liwa, moto ayebaka liwa na ye. Akotaki bipai nyonso, nadi ayebisi nga motu na yo ayaki ngai okuna akotaki, azobelelanga kuna esobe eso akota ntina bandako na bango nyonso ya ebaka. Ta motu na moto akendeki azwa arécupéré, ayewa apesa ye. So opesa yanga tozwa te 100 nene mpe somele te, soki esoba piare 300 lokwa ebi. En tout cas, soba azala cool, akul maintenant aza so na kute to na problème, nayebisi so en tout cas alindelaka nde biso akendeke na ndako, amoniki epiaka mpena na nyonso na ndako te, na kiteli ye kuna to kiteli ye kuna, omonaka luka likambo, luka likambo te, luka liboso osa mbongo mona mwa 50 wana te, ye azwa 20 oyo comme ça na obengaka osombaka ate mwa lusa te ya sakoma so abengi mona mwa 100, mwa 150. Abenga bongo, alobi nayebi azali abengaki ngai mwa seki nayebi nanu te, toka Gabriel ayebisi kuna yebaka noko Jacques ete nga aye te, babengaki nga ti kobengabengana na mibali na nga mpe te na nde mpe aya kokende. Ntango aye kokende sikoyo, naosala télé réalité moko boye. Ntango naye kozwa télé réalité, avant kutu wana nazali na mwasi moko mpe na poto, aya na fan moko mpe kaka bango mpe baza balinga batanga bakombo na bango te. Ye mpe asala publicité kuna, ndenge biso moye te, nde lima nyonso ozomona ata bi alotanga un mois ke nasalela, ozotuna nasalela eloko nini, moso mpe ya kobenganga titititi, toki kosala makambo moko na biso kaka ya bacomédien. Eloko yango nokaka mpasi so babengi yo te, kondima te. Et puis soki babengi moninga, mpo na nini okende kodétruire kaka moninga na biso moko comédien? O mwasi alobi te, esprit mozotinda ngai nalukela mwa nyonso bongo, nalukele place. Est ce que lupango ya moninga aza lupango? Moninga nakenda mama nyonso aza na mapango, aza na bandako, aza kutu na immeuble, aza na mituka. Wapi yango? Wapi eloko naza nango? Soki nazoluka, nazotelengana, naluka ndako ndenge nini? Abebisinanga kopana ya mama wana, abandi osukanga mbala kozwa ntina 500 dollar. Biso baka loso, so babiloko ya bana esili, nge moto mayela mosusu na biloko mosusu etikala, koma kobengaka na komba mama wana. Moto na biso wana abomelaka cope wana nakipi na nga mpe maître patanga abengi nga, nayebisi yo ozwa kutu ye te na télé, baesala télé réalité, batuni kaka posenga baquestion epai ya garçon moko moderne soki ya bio bio news. Aye kobengaka, tobandi kosolola wana, papapa abi nga naza numéro maître pai naobengi ka sikoyo. Aye kobenga mpona banda otunanga nga, nayebisi mwana tata na ngai, donc nakumisi ya makasi mama moko. Ye mpe abengi, tobandi kosola, nayebisi nga atali émission moko ndenge okumisi nga, ebisika ale tia moko na motu nga se mpasi nazolamba te, tia moko na motu nga nazopambola abana babi yo mpe na motu no wana nga te na miniti azokoa papa botinga na scène. Nasali kaka makambo asali, natie maboko na motu, pambola, kende liboso. Agumisi nga na motu kota bafima alembi, apambola, Nzambe amemo liboso, ma nyonso nyosaka motema polele, Nzambe amemo liboso, okende liboso, apamboli, pamboli, pamboli kaka ngabi, amen, amen. Abilaka nasepeli fosaka effort ozolekaka na émission mpe mosusu bamono te, bayeba oluka yo. Nabi merci kaka ndenge tosolaka wana esili. 2 semaines après, sikoyo naomona ete bazali komona kaka, alobi nde noko abenga nini, noko Jacques, noko Jacques, ndenge omona ne ye pa bino bien, oza bien na bana mobali nanga azalaki camarade ya maître pai naye, mobali nanga tata bana nga azalaki mpe camarade na ye. Batunanga ndenge nini mondia nonga bazali bien. Esili banda le jour wana, ezalaka vendredi, eyoka dimanche akufi. Nauti chambre foti kosomba biloko na biloko, nakotisaka biloko na congélateur, oka telefone esoni, nayembi bato bazolela: o noko Jacques neplinga nini, noko Jacques, o noko Jacques noka mangwau. Nabwaka telefone wana, batuni nini, nakwei na bibo, ozali na suba, nakei na wese kuna, nazoki bo, nazokoka te, nazokoka lisusu te. Ngai Nzambe, prise nini? Nzambe, prise nini? Ebike nalongwa bande mpa na ngai na moti ntina were, nakoka te. Bato oyo nzoka nde sango esi panzani ngai, nayebi nanga te. Ita so biloko na tia vote bazotelatelatala nga mpe yebi na nga te. Nakoma namonaka bato nayokuta bato bazalaki wana molita baba bacosta bajokisa baepela baye kosimba nga na manjoli noka mpasi ti lelo emona azalaka ya bafoto na nyonso na bango taso moni mètre pai nobika mpasi tunaka pourquoi ezalaki mètre pai Bosala ba mabe ebele bakufa te ka maitre pai. Bosala nga pasi ti lelo. Esala nga pasi. Merci na bato tout oyo batalaka biso komwa lelo ntango olokaka libanga maloso si obala nanu te esalaka ndenge Nga nayoka kutu libanga na nga namonaka na papier deja. Nga na papier banda okende biso mona repetition mwana biso nakelaka mpa biso na mbamele journée nake pa ye mo mpe vie kale nakomi kuna. Ayebisi nga ah nao bwaka yo ayebi ke eza matata na ba ninga na bino wana ya groupe mais nayebi na nga te motema na ngi tina na bwaka alakisi nga kaka libanga nga pe ayebisi nga olobela oyo jasa nini na meli na nga ngenge nga kuna okenda nga ba repetition nake na nga repetition nde mosusu nake pe kuna akobenga ah na biso mona na bana obenga nga Elizabeth na biso mona Elizabeth aya mona nabengi oke wana bolamba bole bomeli azwa su mbongo Tabi biso 200 dollars, biso 300 dollars, apesi yo. Biso kombe obela alimentation, sombeli biloko. Yo ozalaki mena bien. Mais apesaka mpe kaka pasi, nayebaka mpe te eloko yango ezalaka nini, bato nalingaka mingi bakufaka kaka. Nani akufa nayoka pasi ya kosakana te, puis nazwa mbongo nayebi biso bato bazotinda yango mbongo ndenge nakufeli leki nde yaya. Leki. Voilà, merci na bato oyo osabelaki na bakosolaka na Juna. Eh, neti boye na perde na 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 perde numero na ye eh. Ntango tozosala accident nde na namonaka ye epai ya nani garçon ya musicien nani oyo ayembaka matuta leki na mwasi eh. Eh, abanda azali mpe kojoue ya fani namona nakutana na ye alobi bato nyonso baya namoni mama loso te mais neti mama loso aya awa ti moke te bopenga alobi ah namoni jour naleki bo nde nake abeya nayebaki koya banda le jour ane namoni te nani auta osala accident nde tokutanaki lisusu mais akenda mpoza na poto. Eza na poto, je pense nakozala numero nde nakopesa yo po ezala bien na bato tout oyo batala biso. Maloso okotala camera na biso Jonathan, oyebisa biso bando banda monde artistique oyo eza na artiste nini oyo vraiment A choka mama loso ndenge okoma kosambela lelo obosana no makambo moto nini oyo a choka mama loso ovandi boye pourquoi kaka yo eza nani po to chute na emission. Te en tout cas penza neti na theatre boye moto a choka nga asali mua likambo ya pasi te. Eza te. Te. Bo na vie reelle. Vie reelle bato baza ebele. Ebele. Bato ebele ba choka nga mais nzambe alimbisa bango eh, nzambe alimbisa bango bon nayebi te nde na théâtre nde ezalaka po omona nde mosusu okokende esika bo batie koma mama loso omona mutu mpe naza numero na yo ete mwasi moko tobenga mikolo elekaki awa o ah nabengi mpena mutu moko bozala ayebi yo mpe azalaka no mpe na bafilme abengaka yo mais nasengi numero no 4 fois aboyi kopesanga numero azalaki na besoin akabela yango mambongo abengi akabeli nga 500 dollars Mais aza makambo ebele osepela kaka afundi epa malusu bon nga alobaki te nzambe alimbisa ye nzambe alimbisi nga na problème na to koswana nga binga koswana nga na motu te naza nga mama ya bana ebele ya ya baleki nga babengaka nga yaya epa na biso mpo naza na baleki ebele bana ebele nazalanga mingi na problème ya motu te bona motu na na chere nayebi te soki nasala motu moko mabe Akolimbisa nga mais mingi mingi nazala na problème ya motu te parce que neti bino nde toza boye à part nde nalongwa na libanda natika nadela mpe banda 1900 mètre pai nazalaka nadela mpe tozala bato mpo toswana te tozalaka nadela mpe na mpasi na biso tindi abandi bafilme naye na mwana nesitne bazangisaka nga te Natalisa nga tu tu tourner tu as français tu as silike o tianga de points eza illettré na tina ke bon aza illettré mais tu la tanga de ko jouer te na o jouer faut ko tianga na jouer ba to jouer jouer kuna ba komi kaka oh moi je suis là oh, comment ça va oh toi oh toi tu me pas tiens ba musu ba bomi kuna donc il fallait ko tianga oh mais ba tianga ta français ah attention Ah, attention akimi bango baso balingi mabumu kuna oke falaka tianga na ngai na joue na ngai bazalisaka bafilme te donc wana etikala libota na ngai na constant baka te tokoma mosika mosika me nalingaka mpe mingi nalingaka bango mingi na gabriel na na bijou la reine nalingaka bango nyonso na bawili baza ebele. Mwa moke batindaka mpona mama. Moto, en tout cas moto akabela nga Anse Luzo. Anse Luzo ale nabelaki awa. En tout cas bayebisi kaka mama susu obela, abengi nga de Londres mpe abenga ngai. Bayebisi kaka mama susu obela, nga bita nayaki malade, mais sikoyo ça va. Mais Anse Luzo, ntango aziki mama susu obela, abengi nga, atindeli nga mpe ayebisi nga leka ozwa, atinda Western Union, abi nangaki kozwa 100 $, nasomba ne fût-ce que ntango mpo ayaki awa, atikeli nga 100 $. Bonne chance na ye, Nzambe apambola ye, abakisela ebele. Maloso, tokoti question mwa suka. Maloso, ntango batiaka ojouer bafilm ebele, lelo tokomona ba réseaux sociaux, ozongi bakotia kaka mama motema mabe, mwa mwa ya ndoki. Ozozi pourquoi olikaki ndoki oyo? Ozobanga te, ozobanga te retombe boya siko po alika? Nazobanga neti liki ndoki? Ezokala nde barole trop ya kindoki kaka kitoko. Te, ndenge olobeli, nakopande neti ke nabangaki bandoki. Bandoki nani? Ozobanga te esali oretombe? Nazomona mokonzi ya bandoki nyonso eza nango role. So bapesi ngai, ngai osala siko naboya. Soki so role mosusu etali babika, esala role wana, nga na kosala yango, na koincarner role na nga, mpo na osala personnage. Donc il faut na incarner role na nga wana, esili. Soki ndeko moko aye, motu moko abenge nga na Suisse, Suisse bi Allemagne bo abisinga: "Ah, osalaki ndoki bien, so osala ndoki pene kosimbanga bonone." Je kaza simple ndoki oyo akojouer na scène ya kopumbwa na koka te. Nabengaka bongo mpona mona ndako moyela nde eloko mwa mabe. C'est ça, eza ka role. Parce que lelo Maloso oyesa bafani no nyonso nini, bato tu balingaka na monde entier, est ce que bakodécevoir bango lisusu te? Kovanda susu bama teki bango absence ebele, 2 ans, 3 ans, kovanda lisusu, est ce que wana ozongi boye libela mbala moko? Libela ti kufa, ti un jour na kufaka nazongi. Lobaki bamama moko nde ezalaka babenga te. So babenga, en tout cas naza déjà prête na jouer nyonso, ata oyo ya jeune mama, ata oyo ya nini, tozalaka oko ngai akojouer na ngai yanki nyonso na jouer. Donc natelemi na ngai déjà, nazonga nga azosima te. Nzambe alola kaka asunga, akotisa nkombo na ngai na mitema ya bato, na liste esika bato bazokoma, nazala wana. Voilà, merci na bato tu oyo bolingaka mama Loso, bosepelaka na ye. Quelque dédicace na bato balingaka mpe soki numéro ya telefone ezali, bato olingi babenga mama Loso, les jeunes, bato baye bazofunga mpe bachaîne YouTube, po babengaki nga na tie mwa numéro na yo po soutien bango mpe mpona bachaîne YouTube. Bato ebele baza na mposa mama Loso. Mwa dédicace mpe numéro ya telefone mpe message na bato tu oyo balingaka mama Loso. Merci beaucoup. Ya liboso nasengi na merci mpana moko libutu kokanisa ngai. Merci beaucoup na équipe no mosusu ye azofilmer, nayebi kombo. Jonathan, merci beaucoup vraiment. Nathan ya kobenga ngai, ya kokanisa ngai, nde koleka na biso ya koyeba kutu oyo bato ebele bayebi te. Na comprendre mpe te ndenge nini mpona linga kobimisa yango te, mais nabimisi mwa kati na ngai. Émission bino eza kati mwa bancore na ya kobimisa nyonso yanga. Merci beaucoup vraiment, nasepeli na équipe na bino nyonso. Merci na Belvi TV, talaka yo nde makambo. Merci mpe na De la Paix, De la Paix Adogo, ndeki nde mpe Adogo aza kuna na Poto. En tout cas bambote ebele, famille Menga, famille Maungu. Naza mpe na mama na nga Fani Kengo, mama motema monene, motema monene ya kosunga. Talaka yo, talaka yo, miso eza kapa na yo, motema eza epa na yo. Nzambe asunga yo okokisa nyonso. Merci beaucoup. Napesi mpe papa Abraham, papa Abraham mosali ya Nkolo, na mama Mati kuna nde losambo, kuna nde lisungi ya malamu, parce que nde tozalaka boleketu mingi, tozalaka pembeni ya basali ya Nzambe, parce que bango nde bayebi ndenge nini bakomema biso na nzela prière. Et tous les comédiens bayebaka bazena, bagabriel Yuyuna, bino nyonso, Willi Mambu, bambote ebele, As Zolo, José de Londres, bino nyonso bambote ebele. Mama Dolonyanga, Suka nde makambo, papa pro na États-Unis. Lobi dimanche koma mingi kosala na Sudiata, mais asali nga si nde mosusu okoma kolekisa, okoma kolekisa ye mosusu, bato mosusu dimanche mosusu, dimanche wana tosali. Merci beaucoup na bana Poto nyonso bazosoutenir mama Loso. Merci beaucoup na Bellevie TV. Merci Marina, merci na bino nyonso. Merci na Olekechu. Sans oublier Bella mpe Alioko ya Fifi nde makambo. Ah. Ba petit na nga te. Omanga moto. Eh. Eh. Merci na bino tout nayebi ke bato tout bolingaka biso otala mpe ba chaîne na biso ya Leke TV. Mm. Désormais ba film tout bokomona Mama Loso na kati ya Fifi akomi film Mama Loso aza na Mondire bakomi film Mama Loso aza na Janvier akomi film Mama Loso aza na ah, Ada asola te Ada. Eh. Asola te noka Ada asali eh. Te déjà oyo déjà pointe na kati ya chaîne na biso ya Leke TV moto nyonso akosala il faut to soutenir bino ezalaka bien il faut bapoa otala kaka osali ebele osepesa bafamille ebele okosa mabala bato ebele déjà numéro ya téléphone mama Loso numéro nango eza plus 243 85 25 24 857 plus 243 85 25 24 857. Merci na bato tout bolingaka Malos, bolingaka biso. Bo compter toujours ko s'abonner na chaîne na biso Congo Liziba TV pour que mpe na Leke TV officiel bokotala film wana babi euh, bientôt la film kitoko mpe ezoya ya bezoya babi titre nango tumbu tumbu oyo écrit par ya Fifi Firenze okomona mama Loso mpe na kati babi tumbu tumbu eza somo ekolinda mama likambo ekozala somo. Merci na baartiste tout ya monde entier oyo bolingaka biso. Merci aussi ya oyo mama Loso nde opermettre kopesa biso chance to yango na émission parce que oyo olobi bato bi oloba yango te message. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.